Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Maman est... Présente chez toi, Lobby. C'est Brifu, la merveille, très belle, majesté, l'homme de 6 bouteilles de rochandise, autrement dit, Choco Milboro. Votre artiste est gay, juste pour. Abonnez-vous massivement à la chaîne ABC One. ABC One. ABC One. ABC One. ABC One. ABC One. ABC One, number one. Site internet, il y a solo, information à vos agendas. Suivez tous les news sportifs, artistiques, actualités, tous les artistes à l'égard. Au ligne information, il y a vrai, original, il y a le coutate. Pas de rimer, on dit que le rimer pousse les informations. Non, à vos années, ma pas solo. So, na ABC One, ne zappez pas. Donc, awa, ma gamme bien, il y a qui top. Et zap, on a donc l'artiste en abino. Zap, on se coach. Au télé, hein? Dans au télé, nous, on a gagné. Somme, ABC One, on s'abonne et puis nous tous. Chaîne YouTube, image et ling, son et ling. Rendez-moi ma bête. Est-ce que vous comprenez mon galop? Venez nombreux, vous abonnez. Abonnez-vous massivement. ABC, ABC One, ABC 1. ABC One, ABC One, ma souris de Kuna. Yamone Makam. Vous comprenez, tu sais, dans le but ABC One. Je fais la merveille. À s'abonner. On a eu qu'à son ABC One top. Donc ABC One est loving you. ABC One top top cos. Thank you. Bande ko balandi émission to lebela mboka Congo na pesibino mbote bisika no sezwami tika ete kimia nzambe tata eingela o mabota mabino. Bande ko balandi vraiment nazali na esengo mokolo ya lelonga ides lumpinga ya kotele maliboso labino pona ko présenter émission o to lebela mboka Congo kasi bande ko ekoleka wapi po ete bino bolandanga penza la bokebi nyoso ezali bongo la ABC One de esika wapi boko banda kozwa na bolai ba emission na ngai nyonso awa esika ya bosse mwasi moko ya nguya na États-Unis d'Amérique mama Chantal Ayao mama mapasa o nazali kotombela mobu molamu o tokoti na décembre pe nzambe azala pe na libota na ye mobimba kasi bande ko balandi emission ya mokolo mwalelo tozali kaka kolobela bayi politiki ya mboka la biso makambo ezali kotambola na ekolo Congo nde yango na bengaki analiste oyo atalaka penza makambo ya ningaka ko analize yango na bolai kokota penza na bozindola ngo azali pe moko ya moninga langa ya presse pe na bengaki penza mwana mboka ya Congo oyo atelemi alobi iyo ayokaki mbele ya biso ya koloba ete bo sensibiliser bato misato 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 na projet la biso tozalaki na yango vraiment mwana mboka lobi ngai na telemi akoloba na bino na bolai po saboye po na ekolo oyo alingi nini pe mayele pe makanisi na ye ezali kotambola boni boni kasi liboso ngai na lakisa bino bangola etando eke bino bato bozali kolandanga ndenge tolobaka ete na monoko ya lopoto bapaya bamesana koloba bino bolandaka biso na nzela ya internet et nos amis internautes bipai biso les amis bino na pesa nano bato oyo bazali kosunga émission na ngai bato oyo penza bayokaka mwa mawa ya koloba ete molobeli ya mboka Congo to pesa yo mwa savon to pesa yo mwa elamba to pesa yo pe mwa eloko po ete tango poko bima na mwa etando eke omona na lokola bato soki na lobi ete na banda kaka la lombango kokota na mama ya likambo pe la pesa bango mbote te wana ingratitude ko ko jouer makasi na bandeli bosola cameraman o azali ko simba bilili o ya bongisa kanga tango iso o na lobaka ete azali moto na nguya l'homme puissant ndenge bato na lopoto balobaka soko lingi kozwa puissance simba ina loboko akozanga te ko transmettre yo kombo na ye RV Kabuya Kabuya ya ba RV mbote mingi pe mobu o tokoti nzambe abatela yo tokota 2018 na elonga ko ute pa ina nkolo na pesi bongo mbote na mwana mwasi moko oyo ba corona ye princesse tope azali queen na loba bongo na mboka ya South Africa kombo na ye queen Olga Lumpinga atambole penda mikili ya bapa ebele lelo azali bongo na Luanda ata ko bato bayike bazali ko bundisa mosana na ina groupe na ye Olve Jemi na princesse wa ye Matondo Mido kasi bato ba telemi pona koloba ete iyo na yo queen olongo bani na lobili susu ete na kombo ya Yesu okolonga kopatapata miso te kotala bisika ya bato badongolo miso te pe bayini ekolo ya ngola te kasi yo telema soutenir makambo nyonso pe na yebi ete okolonga
nalo banini soki na pesi coordonnateur mbotete na kozala penza moto mabe ya solo na pesa ye mbote makasi ye wala na kombo ya ingénieur Jerry Mbulu na benga kae maboko pembe elongo na Diomi Ndongala kasi oyo aboyi ke bazali maboko pembe te cha bango na justice to mona boni boni bango bakolonga ekolo Congo nde yango na lobby mama Chantal Ayao mwasi moko oya fungoli penza monoko na ye DS Lompinga abimi mbote na yo mama mapasa kasi nde ikana lobaka na nga je dis tout ce que les gens disent tout bas bande ko ba invité na ngai bomo na bango lolenge ni bazali mibali yangu ya balobi ba ye ko telema poete to spécifié ndenge bolobaka la lopoto toto sembola na bolayi makambo nini oyezali na mboka Congo kasi na bandali boso na mwana mboka mbote mwana mboka mbote mama na biso DS mbote molobeli lokola ngai pe analiste mbote mama DS mbote kasi ngai na kotanga bakombo la bango te po ete bango moko bazali bakangi minoko te na lingi moko na moko apesa bino kombo na ye pe aloba azali nani papa na zongi epai na yo bato bazali kolanda biso na mikili ya bapaya pe na Lubumbashi na bakongo central pe na Mbandaka bisika nyonso na Boende na Basankusu pe na ville ya Kishasa balingi baye bakombo la onani pe ozali nani na ekolo Kongo kombo na ngai Dadi Mbenga nazali l'un de membres y a parti cher y a feu Etienne Tshisekedi UDPS tozali ba combattant de lutte oyo papa Atika Biso tilelo tozolité pona kotia état de droit na kati ya RDC oyo ebumisa Bandakala bande ko balandi bipai biso bilo bozali bilo moko boyo ki présentation ya molayi et ali lokola ete papa akoyoka penza moi mafute matie na motema yango wana ayebisi bino ete azali moko ya combattant oyo batraite bazali bongo koyika mpiko ko vanda boye atako mokonzi ya biso nyonso ya kimia oyo moto akoyoko boya yango te papa Tshisekedi ya mulumba pe asoname tika ete nzambe abatela ye ye alobi avandi wana ata ko papa kei bango bazali ko litelite na ye po ete balobi IDPS c'est l'état de l'esprit kasi mwana mboka yo pe bato balingi bayeba yo ozali nani kombo wa yo nani merci beaucoup maman DS kombo na ngai Stéphane Mulumba bato batalaka biso bayebi ke naza journaliste actuellement naza ko évoluer na Tam Tam de la RDC TV et pas ya boss nanga monsieur Dieudonné Mulobe que je salue en passant donc maintenant na émission toyaka beaucoup plus pe pona ko pesa ba analyse donc je suis aussi analyste politique sportive donc il y a actualité na ya Kinshasa to pe ya Congo en général bande ko balandi boyoke na bokebi po ete tolo baete tango toko ya awa na etando moketo na nzela ya line internet cela veut dire tozali bato ya bongo yango tango na yokaka bana mibali ya bongo bazali kotelema pe basi ya bongo lokola ngai na kanisaka Jupiter Bokonji artiste moko ya makasi oazali kosala fierté ya bakongole na mikili ya bapaya ye azali général rebelle kasi bobenga kayo voyou philosophe ndetalatina na se pacha la kote na ye pola koloba ete ngai pe nazali voyou philosophe cela veut dire tozali bato ya bongo soki to en internet et lobi tete toali mayele te toali na maplome oya solo solo kasi to moni ete tele ya lobi ezali pe la posa ekozala informé bazala pe formé ndeta latina ngai na ye awa kosala ba émission oyo potolo ba ilongola bino kasi mama na likambo ezali Congo to kolata manette te pote to yeba République démocratique du Congo ezali na matanga wuta kalakala balela kakaka mboka oyo etonda kita tika ete na yebisa bino tozalaki elongo na ba professeur ya NF oto zo benga école de finance ngai pe DS ezalaki na kati ya ba recherche wana bande ko balandi sur 49 richesses oyo ezalaka la bamboka yike na Congo emonani 39 cela veut dire zomi pamba ezali na bamboka mosusu ndeta lati na Congo ezali kokufa na kita ya ebele lokola 39 na lingala na yibi penza ko sembola te kasi bota la 39 richesse o ezali awa kasi papa toko tono na mutuna wana eske yo si omona ta richesse moko ya ekolo Congo simba ta ko simba bando ezali kombata mama na ngai richesse ya mboka Congo mboka kayango kaka richesse ya mboka ya Congo bana Congo ata moko te bazo beneficie na yango yango wana ozomona tango nyonso bitumba ezozalaka peuple azolela bato bazokufa kelasi ezali ya malamu te nyonso tuwana
bayebi ndengo lobi ozalaki na batu ya NF basali ba recherche statistique ba pesi ba monique 39 richesse ya monde ezali awa na RDC yango no moni mboka na biso ezozala toujours na kimiate bazo bundisa ka mboka oyo tango nyonso yango wana tozo senga na kosenga la ba peuple congolais balembate batelema babunda pona mboka pote bitumba oyo ebandi lelo te depuis 1800 tango Léopold de ayaki awa akomprenaki ke eza na makambo ebele eza na mboka oyo na ba pays mususu eza te yango wana ti lelo zomona mboka na biso moyen ezala na kimia eza te Bande ko balandi bolandi penza la bokebi nyonso azali ko lobaka lo memela bilo bozo bate kasi ngai na yote bato uchi wapi toye bamboko azali ko tambola ndenge nini pote soko za la histoire ya mboka la yote oko defendre mboka la kongoli ata ko bozana mikili ya bapaya kasi boyebi originalité la bino bouti na Congo esengeli mwana nyonso ya Congo ayebaka histoire ya mboka na ye ayebaka evolution ya mboka na ye malembe malembe lolenge ni mboka azali ko kende talatine emission ya mboka Congo ekomeli bino bozali penza la mayele pe bokasi ya ko soutenir émission pour les émissions moko oyo eko memela bino mboka pe eko fungola pe eko yebisa bino mayebisi nyonso oyo eko lekaka na mboka oyo kasi mwana mboka papa Stéphane yo oyo kiboni na richesse oyo ezali lano ebele ebele na mboka na biso yo si omona ta moko oui merci beaucoup pour la parole donc na pesine de konanga ipe mbote oyo ezali vraiment combattant ya munene oyo toyebi na Kinshasa biso bapanzisango toyebi to landa rapé ba action na bango na pc de jambo pour la question non on a koloba boyo ba richesse ezali oyo ebele ba ba monate bon nga soki na ko répondre na question non eza parce que naza analyste soki ko mona eza soki toke na ba enquête na biso to salaka ba investigation ba kolakisa ote na mwanda pétrole brut yango yo omonime oyebite pétrole brut ebimisaka combien de matière na kati na ye pétrole brut esalama ndenge nini bakoya kolakisa biso peut-être na ba fikina wa foire internationale de Kinshasa non diamant yango oyo ozomona tozomona ngo bongo me ote nayebike pétrole brut ezabo enga na bénéficier na eloko boye en tout cas côté wana biso vraiment mingi na kati ya Congo toyebi yango te donc la réponse eza simple côté wana toza sans parti pris pour na koloba ke toyebi ba richesse wana te exemple loko loko la manganèse to uranium en tout cas toyo kaka Iran azwa uranium Iran boye na donc toyebi biloko wana te eza bitumba oyo biso nyonso pe bapandisango to pe peuple congolais en général to bunda ka bitumba wana pona batu nyonso pe baye bango ndenge lobaka toujours ba journaliste biso nyonso lobaka peuple oyo aza na histoire te aza loko la monde moko sans âme donc voilà vraiment pour la question na yo merci bandeko balandi bozali kolanda bango penza na koyebi nyonso bandeko ndi kita kasi peuple azali konyo kwama kasi lelo mama ya likambo la biso ezali ete Congo ezali na matanga ya makasi toyebite tokoti na mwa ya Desemba ya solo ba misusu bako ganga iyo bonane kasi bonane yango tokogumba mala bandako bonane yango tokotambola bonane yango ekozela biso boni ebongo 2018 okele boni po ete calendrier electoral mwana mboka kone nanga asi apibliaki na kotala yango na bolaina yango ekokomisa biso ti 2020 po ete makambo mpenza evanda malamu malamu kasi lokola bato ya bapaya bandoki ya ekolo Congo mpe leta moyini oyo basangana na ekolo ya bapaya mendele oyo nga nabengaka bango po ete baya konyokola peuple congolais po ete bango bayaka koyiba richesse na biso uta kala na bakolola biso babelge na bozobo bango basalaka ya kozwa kobenga bamboka mususu po ete esegonde bango bazoki biso lokola propriétaire privé na bango tala ndenge leta moyini atelemaki kasi lokola bamendele balobaki na bango bopesa calendrier tolingi ya mbango mbango kaka ya présidence nde balobi maponami ya kokomisa moto na etuka ya kokamba mboka Congo ekobanda bongo na décembre 2018 kasi kote ya bayi opposant tomonaki ete mwana mboka Bemba Gombo atindaki mokanda apesaki pe batangaki yango na secrétaire général ya MLC na kombo ya mama Eve Bazaiba oyo napesaka ye mbote koleka kasi toye komona lisusu bakendaki na mikili ya poto Félix oyo atikali mokitani ya papa na ye na parti na bango monene oyo ezali parti moko oyo peuple congolais atielaka motema oyo ezali IDPS bakutalaki Vital Kamerhe
na parti waye MLC na mama bazali bazali secrétaire général bakendeki kokuta na mikili ya poto kotala bemba na Moïse Katumbi na bozongi wa bango baye ko proposer toko lo bala ba réunion na bango ete basangana transition 6 mois sans président de la République Joseph Kabila bango bakamba kasi tango bakokamba tolobi ekozala boni yango nazo msalano mwana mboka ezali boni boni malenge lina bino na makambo na lobi ezali lokuta ete basangani te to bopanzani to pe bokomi wapi mama na ngai mama des eloko moko na koyebisa yo kosangana na batu oyo tangi Kamere na F Bazaiba eza mabite eza malamu me bango te mutu bakobenga na Kabila batu bakobenga na Kabila ezali peuple congolais eza bango te oui kosangana ezali malamu mais président ya rassemblement ayebisaki biso lobi totala mabe ya batu wana te mabungi na bango te mais asenga ki ne biso peuple congolais biso ne to contrôler bango pourquoi toyebi role ya Kamere a jouaka toyebi role ya Eve azali ko jouer na pouvoir pe toyebi misala na yango tango tolobaki tozo kende na dialogue bango ba weli saki ba kenda ki dialogue o ya bango ya cité ya Oya na mois d'août to mona ki Kamere abimaki chef de file ya opposition nanya chaki ye moko ami chaki to mondi tango to ko sala dialogue oyo ya biso ya Senko Eve a telemeli poste ya président ya Sensa oyo ba proposa ki na feu Etienne Tshisekedi. Est-ce que batuana ba changer to bazaka na misala na yango bango wana mwana mboka kata mwa mokele kambole sengeli yetu na prezena opete bazakile baona mikili ya poto bakeleye kukuta na mwana mboka Bemba Gombo na mwana mboka Moïse Katumbi o bazali kula mwana mboka Bemba Gombo bazali na prison na ebite bazali kusolicite po na nini po makambole sengi batu waboloko te mi bakeleye kukuta na Moïse Katumbi o mboka o soka kitia bako kangaye bango bakeleye kuyokana boni boni lolo boni bobo ya bango mama tolobi problem ya peuple congolais ya RDC ezali peuple congolais Na bandeli lisusu maloba nanga na lobi ezali Bemba te muta kobenga na Kabila ezali INCT ya Vital Kamerhe mais ezali de peuple congolais tango bakotelema nde Kabila kokende yango wana omondi président asengaki tozala bomoko biso nyonso asengaki cohésion nationale peuple congolais biso nyonso tout acteur politique to sangana to koma bomoko onyo surtout azana posa ya changement aya to sangana po but na biso virus ya mboka ezande Kabila merci mon mboka kasi mon mboka yo lobi boni boni na bokutani wana bakendeki na mikili ya poto pe bazongi bayokani boyokani na bango transition 6 mois sans Joseph Kabila olobi boni merci beaucoup maman na ngai to banda ko réfléchir ensemble na yeb saka toujours batou to réfléchir à haute voix alors baké na mboka ya mikili na bapoto kuna et pas mindele moi na mboka Félix Antoine Tshilombo moi na mboka Vital Kamerhe maman Eve Bazaiba et puis na Moïse Katumbi bakutani kuna basali o basala kiwana ba ya mais biso lolo tozali ko solo la tant biso tozali ko analyser bo c'est pour montrer à la face du monde que peuple congolais aza peuple o ya hier te o ba manipulerate hier peuple congolais ala kisoba manipulé boué na boué aké boué le loso balobine peuple congolais kené na gauche a okendete parce que le peuple congolais est maintenant à mesure de comprendre la classe politique congolaise donc makambo UDPS aké kokutana na Bemba UDPS boué je ne sais pas ce qui est ezalaki une manière UDPS à s'incliner devant force ya MLC to ezalaki kande balobaga union fait la force baké ko s'unir pona ba kokoisa pouvoir en place. Alors, na question o zoloba ya transition sans président Joseph Kabila. Eza question mo o zoloba a na Kinshasa, c'est une question qui fait couler encre salive na Kinshasa.
transition sans Kabila sur base de quoi? Tout ça qu'on a analysé, bah fait. Le lot de Konanga à combattant. Transition sans Joseph Kabila, l'ingé Kolobaboué. Accord y a 500, Bayokanité. Accord y a 7 Sylvestre, Bayokanité. Joseph Kabila, la matoïe mangongi la yé, ou y'a sa population, topé baye opposant, balobi alingi asiyama, n'est-ce pas tout balobaka. Or, na décembre le 31, et s'engé le mwanamboka mandala yé, et sili, et s'engé la kangabisaka na yé, akende. Yépi alobi, akoye kotika, ekolo yé, Kongo, te bongo, sans ezana mokitani moko, ou bongo basa l'élection. Élection bongo kezala, na le 31 décembre, ou y'a mibou ou tozali, kasi bongo, ba poussi yango pour la kozanga misolo. Nde ba imboka balobi te, biso to sangani ndenge na tanga ki bakombo ya bakonzi wala bakela mikili ya bapaya po ete bayo kala balobi soki bongo oleto sala inane me lokola yeto kolongola yeto yako kende na mandana ina ndenge mokoloto ya buku ya mibeko ya Kongo ekomama to constitution de la république hein? Lokola yako kele moye bonge tika la vie d'été biso to sala lombo pendant 6 mois transition saye bongo to pona mokonzi wa mboka ndeza libo mama na ko compléter yo tongo to zoloba constitution ezanini constitution économique et non, ce qui élection salamité. Il faut transition et salama sans président ou président sortant. Non. Constitution la biso et lobby bongoté. Alors, moi je sais que manœuvre dilatoire ou opposition le lokomiko sala. Et ça ba manœuvre dilatoire moko et aussi mbaté. Bande konabiso ba combattant to kuta na na bango to bisara bango bon. Le calendrier est déjà là. Alors, comme calendrier zawana, allons-y aux élections. Est-ce que président Joseph Kabila a causé la candidat ôté? Est-ce qu'il y a Bimi sa dauphin? Ce n'est pas ça la vraie raison. La vraie raison est le calendrier et Bimi. Moutou na moutou, chaque candidat a se préparé déjà, chaque parti politique a se préparé déjà pour na à affronter l'élection. Donc le loto tika ba discours non été peuple congolais to comme nous koluka ba politicien na biso la classe politique congolaise ba comme koluka ba s'approprier na peuple congolais. Le peuple congolais n'appartient à personne. Donc, peuple congolais, aza ya président Joseph Kabila te, aza ya président Félix Antoine Tshilombo te, aza ya secrétaire général Kaboun Kaboun te, topé ya Martin Fayulu te. Peuple congolais, aza libre, ya ko sala oyoya lingi. C'est pourquoi les résultats d'ailleurs, bozo monango. Donc, ko appeler le peuple à la violence, yango te. Nde ko sala ke non, ce peuple a sali violence, nde toza na vraie démocratie. La vraie démocratie coûte au monde la meme libiso. Yango te obiso tozo vivre en Afrique. Wa. Mundela a pesi biso démocratie mais yemoko azako konzana yekaka biso donc lutte ya conscience o biso tozo sala ko conscientiser ba tout peuple congolais a comprendre déjà o yazali on ne peut pas manipuler le peuple congolais aujourd'hui donc koloba ke constitution et lobby boy non constitution et lobby clair président a kolongwati l'installation ya président effectif a lobby constitution lobby bongo alors à ta élection est traîné l'essentiel est que est quoi arrivé que toko mako tenir ba propos du bah propos moko très très dur très vraiment ezo ça la passe le coup là le secrétaire il y a eu deux pèses au nazana ba estime belé pa na c'est un jeune au ba te belé ba aspira pe le ba jeune belé ba comme ta la Jean-Marc Kaboun Kaboun na regard moko très positif mais ko tenir ba propos que non en disant ce qui Kabila a quitté avant le 31 décembre ce qui Kabila a quitté nga na ke na carrière na ke nini pension na tiki politique donc ezo déjà ba propos moko très dur. Tout ça qu'on a analysé propos. Pourquoi il a dit ça? Aujourd'hui, la politique, est ça bunda n'a pas idée. Les idées. Na kolanda o penza la boke bimo la mboka. Cela veut dire yozali ko telemela idée ya rassemblement na lolenge la bango balobite na décembre o le 19 bango ba ko telema pointe ba marché pe baye bisabana ya mboka ete bino bo telema yo lobi eto moni lokola bango balingi ba s'approprier na bana ya mboka basi basali ba biebele ba komisi ko na tamba lingi neti ba yako mwana mboka zela mwa mokemela ma ya pio pote ma ya malili ebo makate kasi na lingi na kendela no papa langa pote toko tala pe ngonga tozali na TV mwana mboka kula na sima ya kamera ko balanga ngonga ngonga kasi toki le pela lombango na anticiper na ba question na yo pote papa Stéphane lobi na si rolandia la boke binyos conclave ezali ko sala mazala kimia ya mwana mboka o ya bengi biso premier ministre lobi bilo batayi DPS bolali ya koti na conclave pe balobi le soso ete mwana mboka azali immature Félix yango bomoni ete akimi akeina mikili ya poto po ete le 16 oya lakila peuple congolais asalate olobi boni mama na ngai na zongi na nupo na question oyo poza kiye na koyebisa ndeko na ngai oyo tozali na ye awa ke
ezalaki makambo ya IDPST, ezalaki nde makambo ya rassemblement lokola kamere na Eve baza Eve bazalaka na kati ya plateforme ya rassemblement te yango wana tosengaki tokuta na biso nyonso to solola o etali makambo ya mboka o tosangana biso banso poto luka to bengana munguna ya Mkongo o bino nyonso to boyebi monsieur Kabila yango nazongi na mutuna na yo ndenge yo olobi makambo ya conclave mais muto yo zoloba a organiser conclave bino nyonso to boyebi monza première abandi ko trahir parti leloté to monaki e a trahir parti akena kibasa maliba a trahir parti akena benchika lelo a trahir parti alandi mâchoire oyo babengi opposition ya majorité lelo yewana ata soka sa ici conclave conclave wana eza mwasi na ina bana conclave wana mutasali si yango eza kalef il faut toloba ya solo eza kalef mutasali si conclave wana mais soki conclave wana ezalaki ya solo ndeko na mubake o alandaki ye mubaka lobi nini ke Bruno aza incapable ya organiser conclave po aza na po wana te mais a créé parti na ye to mona ki yango mavungu Mavou wa sali parti ne, est-ce que to kipaka? Benchika kreye parti ne, est-ce que to kipaka? Pe peuple congolais, boye bayango, bato bazolo bake président Akimi. Président Akimi la nini, azo sala liti na ye awa, tango azo bimaka. Azo bimaka, azo ke osala diplomatie. To mona ki yango chiseke di aloba ki yango très bien. Ba posa ki ye question, et pas Colette Brackman. Alobi nous sommes à l'ère de la mondialisation. Chiseke d'hier n'est pas chiseke d'aujourd'hui. Po, o kompon yete, il faut aluka partout akende ba solola. Na bato lelo bazo benga ba imperialiste. To mona ki, tango ba pesa ki ye pouvoir na 2001. Lui Michel Ayakia, a combien de temps vous avez eu Kosa Chibutanaït, Otolobara Sakoche, a combien de temps vous avez eu Lui Michel partout, le lobe à Toulon, vous avez eu l'impérialiste. Non. Touyebi yango, les 19, tous en marche, Bokanga yango. Moi, je suis un peu comme les 19, vous avez eu le peuple, vous avez eu la cime, vous avez eu le peuple, vous avez eu le peuple, moi, je suis un peu. Adage Moko Loba, on ne libère jamais le peuple. Le peuple se libère de lui-même. Yo soko vandi ozozela. Mama, tolo ba bo solo. Martin Fayulu, boni mbongo boni asalango. Asali na gouvernement. Félix, mbongo ya zalango. Oya kolina yango. Ako po fanane na potout. Banani ba rozala bien. Pierre Lumbi, Arotika, Moïse. Ba rovana na ba ona poto. Ba rozala bien. Menga inayo to sandenge nini banda to ngosolie nanute mais siko ezala ba famille belé ti lelo bazo souffrir peuple congolais incapable de relier 1 dollar mais nereni to rolinga to continuer toujours na régime oyo régime ezo boma batu régime ezo faire souffrir peuple congolais car ato embaga debout congolais tango nyonso mais peuple congolais ezo telema. Mais devis ya mboka na biso tina nango nini? Pe ezate, justice kout kolobate, ba o baza na prison, tozo mona Diomi Ndongala. Tozo mona ba batonye Muyambo. Tozo mona ba Frank Diongo. Wana ba begyango justice. E bongo travail. 95% ya chômage na mboka. Si ko toro continue karaboye, eske biso to ki la mokil poto tika bango? Lobby Yorozatel que Babé n'a pas mobile na yo. Premier ministre. Est-ce que Premier ministre est un ami qui faut que yo ça la gaga Nzenze mutu la musique. Monte en premier. Boni pe moté mama ben moto ba kangela kacha parti la bino a souffri na président. O a uti kotika biso konde tient sekedi. Bongo moto la bolobi a tombe baté. A souffrir na trahison. Monte en premier a souffrir na trahison. Ndenge moko peto roi ko benga ndeko na biso o ya lemba torti ninja a souffrir ye pe na trahison na mususu ya ye kute banda kala tumba zazu na kasavubu pa siège neza na kasavubu kuna
n'enseignement tumba zazu yepe asali liti ya trahison ezandenga batetela tebi yango bisonyo soko mwana mboka boni boni kasipe la parti monene lokola IDPS be trahison trahison to moni ba ministre balandali bo bango so ba uti be la parti na bino siko bino pe bokoyo kotika te lokola bozaka la trahison trahison c'est que kuna makamba kitoko ezalite banda kondo papa tika biso ministre nini oyo lobi ke balandani soki to lobi makambu ya sami badi banga mama na koyebisa o ebele bazo sala politique po na nzala biso to na bon yango wana omoni tango bazolo ba pe justice travail mboka ezana pasi travail 95% ya chômage na mboka justice ezande injustice tozo mona ba prisonniers politiques ebele tozo mona ba arrestation arbitraire ebele na mboka et donc justice ça va pi pe bande ko na biso ba okufa na este to mo to mona sa quoi créer tomoni guerre ya M23 bande ko na biso ya este ba koufi plus de 10 millions ko le kaba holocauste ba koufa na Israël 6 millions mais biso si date dépasse ngo de 2001 à 2016 talande kabilo zobo mabato voilà maman langai merci beaucoup maman langai en fait ba analyse oyo na loba kite ke UDPS ndemutu et bengaki ba MLC na poto na yebi ke rassemblement za plateforme kangaki ba nyoso G7 pesa plateforme o ba kutanaki na ba parti prenant to bazala ki te lokola MLC na UNC bazala te on ba kutanaki OK et lo na roki koloba awa na analyse générale pour finir cette émission ezay que to luka kuyeba peuple yango ton tozo benga peuple à la violence. L'histoire est rappelée biso Jean-Pierre Bemba. Jean-Pierre Bemba na 2006 aloba yenini. Papa maman bomba mwana na ona ndaku. Tozo mona siko ye moko Jean-Pierre Bemba ye mutazaki na ba ex-phase et tout souka na ye to ebi histoire. Alors lelo ba politicien na biso batika ba langage moko trop dire ba kende kaka ba mona action o bango ba roko sala. On a vu ce qui s'est passé na et pas Robert Mugabe. Mugabe comment akoti ndaku. Et il y a été que bah langage moi les gars qui très dur non mais ils ont pris simplement les choses en main donc bande qu'on a vu sur combattants tous à contre bangote bah au pays basant la majorité parce qu'ils ont guerre en abango opposition majorité il y a pouvoir oui guerre il y a pouvoir donc bisous tous à quoi analyser pour toi et bisabang ok peuple a dicté bâti qu'à pour manipuler peuple donc mot de la fin on a reculé le bayango on a mboka ou ya Patrice Emery Lumumba mboka ou ya Fumu Kimbangu bâti qu'à pour manipuler peuple on a parce que tout coufi trop le 19 décembre bâti bako coufa lissous donc ils ont bilo au moins il y a bientôt le bakeno beaucoup de salissous provision beau salabou non bino beau qui n'est pas action directe on ne libère pas un peuple c'est libéré moko oui mais tout qui n'a pas discours forte mukolo le Congo et bako se libéré bon et kokoma. Donc, il y a un discours fort pour nous anticiper ma cambouté. Donc, ça va. Yes. Si moi, je suis malobaïke, oyope, ozali na yango, pour na bandeko na yo, na paso bazali komona, pe na bohomu pasi bakoti, ndele. Apeksi, Congolais, mbote, tout déjà ming. Virus, yamboka na biso. Ezalinde Kabila. Toebi ete Kabila abomi biso mingi. To banga lisusu te. To bima poto benga nande mutu wana. Bande ko balandi poto potika na posa pete. Asi. ABC1 Zali bongo ya la na mwasi ya bien alobaka bien na Chantal Ayao. Passa mbote bena le bota kobimba na ba mapasa na lobina bino ete boyo kaposa po bosa boné bolanda la boke binyo so po atokolobela kande mboka ngana suki na ngala bino na mokolo molelo na pesi mbote na bandeko o bayaki penza boyo ki intervention la bango boyo ki souci ya ba congolais kasi na pesi mbote na pasteur Didier Lompinga ozali pare ya ba emission na ngai pe mbote na Queen Olga Lompinga la kobosa na yo te na Angola pe na Florence Batondo Mido bondia na bangola no botarde bonoite bo
Ah, bon appétit, na moni meta na ngai. Ye pasali moko ya mopanzi sango lokola ngai, kasi falaki pa ya koloba. Mena lobi ye apema. Bande ko balandi, bozali ebele, ebele, ebele mokutu bange, boza Brazzaville, kasi oka kasusi yope osudunga ka emission oyo, bozali ebele, na kose sabino moko na lelote. Kasi na loba nini, na ebisi bino kaka, nula, on s'informe, on se cultive, rien que pour vous informer. Kikedi, to, des lompinga, to. Merci. Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Mamae, président Tchoko Lobi. C'est Briefé la merveille, l'être bien majesté. L'homme, 6 bouteilles de rochandise, autrement dit Choco Milboro. Votre artiste est gay, je suppose. Abonnez-vous massivement à la chaîne ABC One. ABC One. ABC One. ABC One. ABC One. ABC One. ABC One, number one. Site internet ya solo information ya kosangalati suivez tous les news sportifs artistiques actualité tous les artistes malika au ligne information ya vrai ya original ya lokutate pas de rumeur on dit que le rumeur pousse les informations non ah vous allez m'en pas solo so na ABC One ne zappez pas donc awa ba makama bien ya ki top et zap na donc artiste na bino zap long so coach au télé hein dans au télé nuit autre na carte somme et bis one pour s'abonner puis nous tout chaîne YouTube qui image ling son ling nanga ma bête est-ce que vous comprenez mon logo venez nombreux vous abonner abonnez-vous massivement ABC One ABC 1 ABC One ABC One ma sorone de kuna ya ngone makam to comprendre tu sais dans le bis ABC One refuse la merveille à s'abonner continue à partir pour na yoka so ABC One top to be ABC One I loving you ABC One top top cos thank you.